2 Rois chapitre 7, verset 8 au verset 9, nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Oh, nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Ça, c'est la version Saint-Mère. La Bible dit ceci. Lorsque les lépreux furent donc arrivés à la limite du camp, ils entrèrent dans une tente où ils mangèrent et burent ce qu'ils y trouvèrent. Puis ils emportèrent de l'argent, de l'or et des vêtements pour les cacher ailleurs. Ensuite, ils vinrent et pénétrèrent sous une autre tente. Ils prirent ce qu'ils trouvèrent et allèrent encore les cacher. Le verset 9e. Puis ils se dirent l'un à l'autre, ce n'est pas bien ce que nous sommes en train de faire. Ce jour est un jour de bonnes nouvelles. Si nous gardons cette bonne nouvelle pour nous, et si nous attendons qu'il fasse jour pour la publier, le châtiment nous atteindra. Venez maintenant, allons prévenir le palais royal. Je voudrais que toute l'Église nous disons, nous ne faisons pas bien. Oh, nous ne faisons pas bien. Répétez-le sur le bas, ce jour, c'est un jour de la bonne nouvelle. Acclamation pour la parole de Dieu, nous pouvons nous mettre. Tokoko vanda, tovandi na kombo na Yesu, tika nzambe azwa lokumu. Oh, je dis tika nzambe azwa lokumu. Nazopesa nzambe merci pour la vendredi avec biso. Bien aimé, vous allez compter parmi les vivants l'après-midi à l'élo. Ce n'est pas parce que nous sommes plus beaux que les autres. Ce n'est pas parce que nous connaissons la parole de Dieu que les autres. Ce n'est pas parce que nous sommes ici où nous sommes nés des familles riches ou des familles considérables. Mais ce n'est rien qu'une faveur, une grâce et une bonté que Dieu nous a accordée. Qui peut dire Amen avec moi? Amen. Bien aimé, vous savez, hier, il s'est passé un événement très fâché au travers le monde, dans l'un des pays qui est un pays influent au monde. Ici, maintenant que nous sommes en train de prêcher, la France est endeuillée. Il y a des gens qui étaient comme nous, voire même plus que nous, par rapport à leur niveau intellectuel, par rapport à leur connaissance, par rapport à leurs avoirs, par rapport à leur façon de voir les choses. Mais lobby, Mukola lobby Nabutu, aussi longtemps qu'ils étaient en train de fêter une des fêtes de leur pays, bien aimé, catastrophe, plus de 80 quelques morts et plus de blessés. Donc nous qui sommes en vie, bien que autres alliés bien aimés, et Seigneur pour la vie, c'est tout pour nous Amen. Amen. Oh, mais bien aimé, Zaka toujours reconnaissez pas une Nzambe, que vous ayez l'argent comme pas, que vous ayez à manger ou pas, que vous ayez à vêtir ou pas, que vous ayez à réaliser vos rêves ou vos projets ou pas. Mais le simple fait que Dieu vous accorde la vie, le simple fait que Dieu vous maintient à bonne santé, bien aimé, c'est un grand motif et c'est une grande raison pour tous ceux qui ne pas une Amen. Alléluia. Vraiment, ça fait merci à l'homme de Dieu, l'évangéliste Carlos, pour la considération de Pesabiso, tout est mal et je pense que nous allons clôturer pour la vendredi à l'élo, nous sommes le 15 juillet, nous allons clôturer Maté à Oyo, nous banda et point virgule qu'on continue jusqu'au dimanche, Zamba Kosala Bisongolo. Amen. Sans plus tarder, na pesi sur l'église Mbote, na remercier yo, pe na souhaiter yo les bienvenus dans ndako papa. Otiki wenze, otiki kolanda mive, otiki makambe belebele, otiki kolandela banyongo, otiki kolanda ba rendez-vous, mais au pesi nzambe priorité, au pesi nzambe première position, tika pe nzambe wana apesa yo première position. Nzamba za lokomo. Sans plus tarder, tofungoli Bible na biso tosi kotanga maloba na nzambe et tosi kotanga justement na mukanda des rois chapitre 7 le verset 8 à 9 et histoire moko au Bible zo parler biso tomiti ko yeba ngo mpembo malamu pona ko rappeler biso grand thème to bana ko parler ko bana mukula mardi na osika eza motlusto face ya évangélisation
Quand on dit que quelqu'un face à, et l'oko o etelemi liboso ya mutu, mutu aza na responsabilité liboso na yango. Amen. Les chrétiens face à l'évangélisation. Ce qui nous inspire à dire que le chrétien, pour lui, l'évangélisation n'est pas seulement un sujet tabou. L'évangélisation n'est pas un sujet à négliger. L'évangélisation n'est pas un sujet à dénigrer. Mais l'évangélisation, c'est un sujet à considérer. Amen. Amen. Alléluia. Amen. L'évangélisation. Et ça, sujet à considérer. Évangélisation. Et ça, sujet à faire, c'est important. Évangélisation. Et ça, responsabilité. Pour notre Christ. Alléluia. Alléluia. Et texte c'est aussi côté bien aimé. Je parlais sur une histoire vraie. Cette fois-ci, ce n'est plus une parabole. Comme on a pu parler hier. Hier, on a parlé sur une parabole. C'est la parabole des conviés. La parabole du convidage. La parabole des invités. Mais cette fois-ci, c'est une histoire. C'est une réalité. C'est vraiment des faits réels. Et ce sont des choses qui s'étaient passées dans une ville. La Bible nous parlera ceci. Écoutez-moi, il y a crise. Comme aussi dans notre pays, nous parlons sur la crise actuelle. Comme aussi le monde entier actuellement parle de la crise internationale. Les problèmes de la crise ne commencent pas aujourd'hui. Les problèmes de la crise datent de très longtemps. Alléluia. Et il s'est arrivé une crise dans la ville de Samarie. Samarie qui était la capitale d'Israël. Ici, c'est à l'époque où l'Israël a déjà été divisé en deux parties. Une partie qui était appelée Jérusalem et Juda. Et de l'autre côté, il y avait 10 tribus. Et nous appelons cette partie Israël. C'est la capitale Otobeng na kombo Samarie. Alors makambo tozoloba ezosama mboka Samarie. Tellement crise ebetaki bato. Ekomaki na niveau bakomaki kolia na bango na bango. Oyebi ba crise eza nango ya mbongo. Mais crise comme à niveau à cause d'un bilo à rouler. Crise financière eza mwa bien to kwa gontarango. Mais ce qui peuple comme à niveau crise alimentaire. Yaya ayebite wana to comme à niveau ni. Bato balanga actualité internationale. On peut s'en raison na mboka moko la continent Amérique. Un pays au nom de Venezuela. Parce qu'il fait la richesse, il y a pétrole makasi. Même jusqu'à présent, bazanango. Maintenant, quand il y a comment est-ce que baril de pétrole est quitté, c'est-à-dire que Venezuela va comme traverser une crise moko totale. Crise politique, crise économique, crise financière, et c'est comme une crise alimentaire. C'est-à-dire biloko akolia na mboka ezate. Ba mesana mingi na ba importation. Et ça dit que même les populations ba comme kota na ba shop ya minene. Ko wela biloko na ba soda ya. Toko policier nga pesa bi ya. Vome na kufa na lisasi na yo ke la kufa na nzala. Parce que soit ils ont les terre. Ce qu'on a actualité la face 24. Au comment on a dit le peuple là basole la cause à biloko à rouler date. C'est comme un cambo comme qui fait la mboka Samarie. Nyoso o bablona ki esili. Nyoso o babomba ki esili. C'est plus que même la crise où est pétaki na Égypte. Ata kutu ezaki lokolo Égypte o babomba ki biloko pendant 7 ans. Mais souka, ce qui 7e année à période ya malamu ye kakate beaucoup consommer même biloko bobomba ki wana. 7 ans d'abondance.
Peuple babom basunyo so oba épargner qui va comme utiliser. Oui, to bomba kana vipoani. To bomba katango crise ya kapote utiliser au to bomba. To tango crise ye peuple babimisi ba komi kolia. Quando a crise chega, o professor a sair as coisas, a consumir. Tellement bazo utiliser o babombati. Zoka na loi. Assinando na lei. E bongaka mingi. É melhor. Kuna yo so utiliser. Usar aqui. Kuna pe ozo gagner. Ali dá ganhar também. Est-ce que vous comprenez là? Utilisation pour utiliser ça pour gagner, soit pour épargner, ou ça est l'homme au Sénat. Usar sem ganhar ou guardar não está a fazer nada. Peuple ba, si les signes sont au bas bombati. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Et la Bible nous dira, la Bible va nous parler, bato ba comme na niveau ba lia na kabango na bango. Papa penana mama ba yokani. Dikelemba kolia misuni ya bati. Histoire ya ki omnivore et bandeli place wana. Histoire ya bato ba lia ba vampire. Et bandeli wana na Samarie. Mais bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui ne dokalia ka mutu. Ndokazi modèle wana et pas ba Samaritain. Est-ce que vous comprenez ngai? Faut qu'il ndoki atangu ya kala. Parce que mutu abandi ki ndoki na vie. Histoire à sorcellerie. Et bandit pas la personne de Caïn. À l'époque, sorcellerie. Les akika kozana mutu ya mabe. Affaire baninga. Kosala mabe. Et pas ya baninga. Mais sorcellerie. Faut comme on niveau kolia misuni. Yaya. Ndete banina bato. Est-ce que vous comprenez ngai? Yaya so ezate. Bazo comparer ngulu ne ba papa ngulu. Bazo sous moment moi trois ba papier ba c'est que après pour ya non misinango. Il peut être moi jaune, ngulu moi jaune, c'est que bien. Amen. Alléluia. Amen. Bah mais qui peut même musunya mutu. Papa Mathieu ngona maman na Marie-Jeanne. Oh papa Mathieu ngona Marie-Jeanne. Bah laisse balé moi na bango blodi. Amen. Amen. Bah bisu pe balé. Donc nene que lié moi na nga blodi lelo. Lodi pe moi na yo. Manzongani. Dokolia ye. Ozo kopelenga. Bah comment ko pesa bana bongo. Lelo baliawa. Lobi balie kuna. Lobi kuna balie kuna. Qu'est-ce que ma crise comment qui m'a cassé? Bien aimé dans le Seigneur, la Bible dit, mon caractéristique en Zambé, c'est un Dieu de bonté. Parce que quand tu connais un nini, mais et comment que bongi bisoto yeba, que bonté dans Zambé silina nous te. La deuxième ça mutumo kaza awa. Parce que vivre la vie à la crise, parce que vivre vie à complication, parce que vivre vie à malheur, parce que vivre vie à incertitude. Okomi kotuna na bamituna. Nakosala nini? Pona nika makambo comme elanga. Pona nika ngande na nyoko maka. Bien aimé dans le Seigneur. Sika na yebisa yo. Quel que soit ma problème na yo, la bonté de l'Éternel n'est pas épuisée. Et les compassions de l'Éternel ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin dans nos vies. Compassion Nzambe kwa likola Simon na pokwa lelo. Amen. Alléluia. Amen. Nzamba moni pasi na bango. Et moko ya bakombo ya Nzambe. O Bible ezobenga ye. Balobi il est le secours. Qui ne manque jamais dans la détresse. La détresse c'est la vie ya mutu moko azawa. Sikana bisayo. Il y a un secours quelque part. Ce secours s'appelle la personne de Jésus. Ce secours est pour y la vie na yo au temps fixé et qu'on pense plus la mise mais histoire à ce que qu'on a la vie na yo. Ya la na yo. Déjà lelo. Mais lobby. Et bon va surprise monsieur. Amen. Alléluia. Nzambe na bonté na ye. Nzambe na miséricorde na ye. Ayeko solo la. Ayeko sala complicité. Na mosali na ye. Yango soki sala batu. Oyo na vie. Et pour nous considérer ma casse na vie na yo. C'est la personne de l'homme de Dieu. Bien mais les hommes de Dieu, ce sont des personnes
qui ont une collaboration, qui ont une complicité directe. Nanzambe, bato na Nzambe, bato na pouvoir, ya kobongisa mboka. Bato na Nzambe, bato na pouvoir, ya kobongisa ba famille. Bato na Nzambe, bato na pouvoir, ya kobongisa ba vie ya bato. Pasi pona mutu oyo. Oyo atalaka berera bato na Nzambe. Pasi mpona mutu oyo. Oyo amonaka ke no bango mpe baliaka bambongo. Pasi mpona mutu oyo. Amonaka kaka bapoint négatif ya moto na Nzambe. Kasi esengo mpona mutu oyo. Halleluya. azokonsidere ke mutu oyo Nzambe atelo kati na ye soki nga na confie na ye vi na nge kobonga. Alléluia. Dieu a fait une complicité avec son serviteur. L'homme de Dieu à quel mboka c'est la personne d'Élisée. A fait cette formation. Abi mboka boyoka makambo oyo yawe Nzambe alobi. Mboka pe mokonzi bozwa information oyo. Omoni Kristo eza lelo nazo informe bino boye na ntango mokie mokolo ya lobi bokomona Nzambe akofongola lola. Ntango Nzambe akofongola lola biloko ekokita bokosomba biloko na mbongo mokie kasi biloko ebele. C'est-à-dire état bozala yango lelo lobi ekozala change ekotikala le même te. eloko nini esalaka mpasi ya motema Nzambe. Nzambe alingaka boye nyonso oyo azoloba bato bakakola yango te. Bato bandima yango ka ndenge eza. Eza oui et amen. Bien-aimé dans le Seigneur, bato ebele na vie bazobonga te parce que bazokakola ainsi dit l'Éternel. Bato ebele na vie vie na bango etika le même parce que bazolinga kobeta makina na Nzambe. Ana asi nanga penso na kobota ana asi nanga pe na kobala anga kona bota na famille ya mbongo te. Ala na kofi 50 ans awa déjà 39 ans awa déjà 70 ans. Est-ce que na kobonga pe na vie. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que ça na mutu oyo basalaki bakalikili te la vie, c'est la personne de Jésus. Bien-aimé, attends la dernière minute abongisaka ba vie ya bato. C'est pour ça wendo bien-aimé otuna ya koyebisa yo ke ngai visitation na nga nazaki yango na butu. Amen. Alléluia. Tuna Mefibosete akoyebisa yo ke ntango nazalaki makasi je ne t'ai pas visité mais ntango nakomi ebosono Nzambe wana visitanga. Mais bien aimé dans le Seigneur koperdre espoir te oyo Nzambe alobi etikali oui et amen. Alléluia. Alléluia. Parmi les plus grands péchés, Nakata Mukilo, premier plus grand péché, péché contre les saints. C'est-à-dire qu'au bout, jusqu'à la dernière minute, kondimela Yesu même musala osa le kulusi. Alors ça c'est le plus grand péché. Soko sali yango oboyi kondimela Yesu quel que soit ndenge batei te yo mutema no soki kaka kozala kenze. C'est le plus grand péché yango ekoti na lifelo. Deuxième le plus grand péché, c'est ce que nous appelons l'incrédulité. Mais bien aimé dans le Seigneur, parmi les péchés Nzambe alingaka te, c'est l'incrédulité. Tikala bisayo, incrédulité, c'est ça koboya kondima o Nzambe alobi na yo. Amen. Incrédulité, c'est ça koboya faut considérer makambo oyo Nzambe azobongisa pona yo. Incrédulité, mais bien aimé dans le Seigneur, pénute et cela que bato belé barate bolamu na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Yango penza te matin moitié on la préparer. Aïe matin on la préparer. Je l'ai dit erna côté yango parce qu'on parle la sirène aspect évangélique. Amen. Mais ma camoufle a roti gamote parce que je considère je bala na mbala moko na vendredi miracle na biso. Amen. Mais bien aimé dans le Seigneur, lobby
Amanhã, bokosomba biloko vamos comprar. na pu ya se soki nzambe alobi nzambe asepelaka boye ntango ye alobi Quando ele fala, bato bayoka ye mpe bato bandima ye ata okompare se você vai comparar promese oyo nzambe apesi a promessa que Deus na fez baréalité oyo vino ezomona com a lelo realidade da sua vida, bien aimé bem amado, ozwa toujours pourcentage élevé tirar uma porcentagem elevada, o accorde yango na oyo nzambe acordar naquilo que alobi Deus falou. nzambe abike okozala motu munene Você vai ser um homem grande. na mitali boye Vamos viver mesmo na assim. famille moto ya munene na azala te Não é um homem grande. na famille na biso Na nossa família, so natali bien basta ver mesmo. pete bato tu bazalaka na biloko atambolela Só que vinha aqui no mesmo carro. ezalaka apusu Era só. ta mosusu ka velo napesa exemple A bicicleta. est-ce que ozokomprendre ngai ta mosusu ka apusu soit suka yeloko makasi ya bien makasi velo kaka Só bicicleta. velo kinga yaya oli velo na kinga Bicicleta. ko omitali me nzambe ayebisi yo boye okozwa mituka minene okosepela mokili ozolinga okompare oyo nzambe alobi na oyo vino ezovivre c'est comme une folie Alléluia. Makambo ekomela Abraham yango wana. Nzambe achange kombo. Nalongoli yo kombo Abraham. Nakomisi yo Abraham. Papa mabota ebele. Mais Abraham atala côté droite. Côté gauche. Aza na mwana. Loba comme la folie. Loba lokola mwa liboma. Loba ndeti liboma. Ndeti alinga kosa nenga. Lokola nzambe alinga flate nenga. Nzambe aflata moto. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Parmi bato bayokaki message wana. Grande partie ya bato. Bandimi na promesse wana. Bandimi na maloba wana. Mais moko ya baofficier. Kwa asalaka na ndako ya mokonzi. Moko ya baofficier mokonzi. Abia, tika bafanti oyo osala oyo. Tika bafanti ya papa mba oyo. Yo bitango crise bandi. Crise bandi konyokola biso bandakala. Maltratar muito yo yamuze ke lobby amanhã makambo ekobonga as coisas vão se kala melhorar. parti wala ya Deixa okosa kwani Deixa mentir para quê? amen Amen. aza pe muta liboso ta bani kotatemi Não é a primeira pessoa. so tozongisi mwa Se mosika voltar mais atrás, tomona bato ya génération noe vamos ver a pessoa da geração basaka pe tembe ya ya foram teimosos. okopona ngai Estamos entendendo. basaka pe tembe Foram também teimosos. donc ye É. atali muta liboso Não é a primeira pessoa. so tozongisi Só nsima voltar mais omona atrás. pe mwasi ya loti te Era a mulher de Lot asaka pe também. tembe Ele também foi so teimoso. topusa lisusu Se vamos avançar en mais avance à frente, tomona pe mobali ya Elizabeth vamos ver o marido de Elizabeth. ataka pe tembe Foi teimoso. nzambe apetaki kutu O Deus de chicoteou akoma também. baba Parceiro também quer dizer. tozokopona ngai Estamos entendendo? alleluya Amen. akoza tembe Por na causa de ye teimoso, mosali na nzambe mpe o sekanda homem de Deus ficou nervoso. alomondeka ote tembe Por fruta de Quand nengo boyi kondima. Está negado de bato acreditar. nyonso na mboka Todos aqui na cidade bakozala beni vão ser abençoados. bakobénéficie Vão beneficiar na makambo oyo nessas coisas. nzambe osala Que lobi Deus vai operar mais amanhã. yo Tu, na misu no nas suas vistas, okomona kobonga ya baninga vai ver a melhoração. yo moko Você próprio. okotikala kobonga Não vai te ficar melhorado. okotikala kogute kobonga Não vai te provar. bien-aimé dans le Bem Seigneur amado ao Senhor. c'est un péché grave É um pecado grave. kokolisa incrédulité Deus fazer c'est un pecar péché nesse grave lugar. É um pecado grave. kokoya kondima existence ya Negar jamais a existência de c'est Deus. un péché É um grave pecado muito grave. kokoya kondima Negar de quoi Dieu est capable de O faire que Deus é capaz na de vie ya fazer bato na vida das mpe pessoas na vie ya bana na ye e na vida do Filho de Deus. amen Amen. et mokolo elandaki E o dia seguinte, comme il y a toujours deux temps dans la vie há dois tempos na vida. eza na temps bato balela Há o tempo só para eza chorar. mpe na temps bato basepela Há tempo para a pessoa também. Eza na temps bato banyokwama. Só eza sofrer. mpe na temps bato Há babonga tempo para a pessoa também ficar eza na temps melhor. butu erenye Há tempo de noite. eza mpe na temps ntongo Há otanga tempo também de manhã também. mokili etambolaka na batangi E baye o mundo anda com yango dois tempos. nazoprofite kosakola Para profetizar. likolo avia motu moko azawa Uma vida de pessoa soki que ntango moko négatif ezalaki tinha tempo negativo. tikanabisa yo te ya bonheur mpe koya Haverá tempo de bondade. soki ntango moko akolela ezalaki Tempo do choro. tika te akosepela mpe ya Tempo de se alegrar. soki ta maladi ezalaki Foi tempo de tika mpe te ya bonne sante ya vai ter tempo da boa soki saúde. ta akonyokwama ezalaki Ter tempo de tika sofrimento. te mpe akosala bapete Tempo ya de fazer as festas também. moto andimi yango alobi amen Tem que acreditar. Amém. moto andimi alobi makasi Quem amen acreditou nisso? Amém. esalami Aconteceu. sikoyo Agora,
À part Makamboy, além dessas coisas, toujours dans Mboka na Samarie. sempre tudo na Samaria. Et ça qui peut la bande Komoko boy. Tinha uns irmãos também. Bande Kwana, Aqueles irmãos Basalaka ba lépré. era leproso. Babela maladie à Maba. Quer dizer, que doença de lepra. La lèpre c'est quoi? A lepra é o quê? C'est une maladie contagieuse É uma doença contagiosa. et infectueuse. Quer dizer, infectar também. Ou et détruisaka. Ainda destruir Mutu as pessoas. à travers ba nerf na A ye infecção das veias. et détruisaka mutu E ainda destruir as pessoas. au niveau de sa Em peau. relação da pele. Et mutu asobe la Aquele lèpre que está sofrendo doença de akomaka na ba pota. lepra. Tem que ter feridas. D'autres komaka Quer déformé. dizer, o corpo também anda a mudar. Pona okende musika te. Para não ir longe. Mutu lokola Job. Job azaka spécialiste ba maladie à peau. foi especialista de doença da pele. Est-ce que vous comprenez là? Dá me entender? Bon, à part la lèpre, Além da il y a lepra, plusieurs sortes de maladies há de peau. multidão de doenças de pele. Vous avez ulcère, Tem ulcera, vous comprenez là? dá me Vous entender? avez lèpre, Tem vous lepra, avez cancer, tem cancro, vous avez maladie tem belée. muitas doenças. Vous êtes lié par rapport à Então, peau. atacar sobre Alors a Job, pele. O Job, Zambé a maladie à peau. quer dizer, foi Deus daquele doença. Vous comprenez là? Dá me entender? Alléluia. Amém. Alors c'est dit, ces quatre personnes, Os 4 pessoas ils souffrent aussi de la lèpre. tiveram a sofrer Donc on a quatre la Bible dans l'Ancien Testament. dentro da Bíblia no Antigo Testamento. Donc comment on a lèpre? Vai ver a lepra. Bon, même par rapport à la conception par israélite, Em relação à concepção dos israelitas, même la conception en Zambé, e a concepção de Deus, la lèpre, a lepra c'est la synonyme é sinônimo de la malédiction. da maldição. Mutu aza na lèpre, Só que tem lepra, catégoriquement, diretamente, bato bakoloba as boye. pessoas vão falar assim. Omoni ye, Está a ver? Nzambe alakeli ye mabe. Deus lhe amaldiçoou. Omoni ye, Está a ver? bato balakeli ye As pessoas lhe mabe. amaldiçoaram. Omoni ye, Está a ver? tata mosi na bango A tia wana delas, alakeli ye mabe. Amaldiçoou. Donc mutu nyonso abelaka a lèpre, pessoa que tem doença de lepra, bato bayebi ke a pessoa sabe que il vit sous la Deus malédiction. está a viver embaixo da maldição. Et comme c'était une maladie contagieuse, Foi uma doença contagiosa esalaki ete que bato oyo bakomaki danger as public pessoas que foram perigo público kotika bango bavivre na mboka lhe deixar viver no país dentro da cidade. bakopropager maladie Eles vão destruir a et doença toute la ville sera infectée. toda a cidade vai ser Alors contaminada. pour la sauver la majorité, Quer dizer, para salvar a maioria, pour la sauver le plus grand nombre de quer gens, dizer, para salvar a multidão, na ba innocent, os inocentes on também, baza bango na sa malédiction que te, não estão embaixo da maldição, ebongaki bazwa bato é melhor tirar aquele batia bango au quarantaine, expor a 40 km c'est-à-dire libanda fora ya ville. da cidade. Alors un lépreux, Leproso c'est quelqu'un qui est privé des gens. é a pessoa que a privar Bakotai musika ya mboka, vão lhe pôr longe, bakosala ba acampamento, vão fazer acampamento, batia libanda ya vão lhe mboka. pôr fora da cidade. Kolia na bango A comida deles ekodépendre na bato ya ville. vai depender da pessoa da Bato ya cidade. ville bakopesa biloko mpe bamédecin oyo bakavaka na compte ya l'état. vão dar as coisas do médico, Bamédecin mpe basinfecte. e o médico vai se desinfectar. Amen. Amém. Basesterilize na Vão se nzoto, esterilizar também, bakozwa vão biloko, tomar aquela baketika yango na terrain nete. levar no terreno Libanda ya mboka yaya. fora da cidade. Libanda ya mboka. Fora da Napesa cidade. exemple. Vou dar um exemplo. Omoni lipango wana mosusu. Está vendo aquele Wana ka balépreux. aqueles leprosos? Ah, biso na église. Aqui nós na igreja, Eza frontière. é a fronteira, oyo kaboli pi cidade de Deus, eza libanda ya mboka. fora do país. Ko terrain nete. O terreno Eza nele. na bilanga na biso. E aí nós estamos Biso azala kaka Samarie. estamos na Samaria. Bandeko baza kuna. Bazalaka mpe awa. Tiver mesmo aqui. Bazalaka bato lokola biso. Bazalaka kolia lokola biso. Kolata lokola biso. Bamite lokola biso. Mais à cause ya maladie, esala ete bakoma kuna. Alors terrain netre yango. Soki balingaka kotikela bango biloko, bakoya ti na terrain Vão netre. chegar até no terreno nele. Vão deixar a comida. Eles vão voltar. Bakobetela bango sifflet. Quero dizer, fulano, vem puxar vossas coisas boas. Amen. Amém. Alléluia. Amém. Est-ce que vous comprenez? Vamos entender. Soki boya bokopesa so maladie. Se chegar aqui vão visitar doença boa, Carinho eza te. não quero dizer nada. Bakozata bango bolingo te. Não é representar carinho. Bakozata bango bolamu te. Não é Donc representar a ce sont des bondade. personnes rejetées. Yaya. São rejeitados. Est-ce que vous comprenez là? Vamos Donc entender. c'était des gens qui étaient maltraités. São maltratados. Batrataki bango mabe. Vão tratar Mais mal. bien mais dans le É Seigneur. amado do Senhor. On me dit que c'est cas. Mais plusieurs vies aujourd'hui. Há muitas Ils ont traversé état à lépreux. Il y a des gens qui sont rejetés. Pas considérés à Bangote. Il y a des gens bien aimés. On va mis au quarantaine. Estão fora. Est-ce que vous comprenez? Não entender. Ita kwa sosona ba faire la Ninguém zate. pode ajudar no negócio. Mutakota la yo zate. Ninguém pode olhar. Même bato bango bengo kala ya tinda ko ya sala ko bakata basamada. Cortar o Eza ki le mola c'est que mutu aza lépreux ya. Aquela aí é leproso. Est-ce que vous comprenez? Vamos entender.
faut pas considérer yo. Considérer Bilememo là. ce qui terre finale. Zomo bazo na benga yo. Ensemble chamar. Na bamatanga bazo considérer yo. Na makambo solo peno mona babeto le pe solo. Mais ceux qui babete la rayo sur ma. Non ne falar nada. Babenga kayo. Non ne chamar. Batinisa kayo. Non ne perturbar. Ya ya. Comment on va l'aider? Non ne vérifier. Non. Si pour les pauses. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Entendez? Ces gens, aquelas pessoas, como aqui na via mabe, quero dizer, chegar numa mal vie moko misérable. Uma vida miserável. Alors dans leur misère, et quero les bien-aimés dans le Seigneur, bem amado Senhor, peut-être ils avaient aussi perdu de l'espoir. Eles também perderam a esperança. Si quand ils sont bien-aimés, Deixa de falar bem amado. si tu es rejeté aujourd'hui, Se fosse rejeitado, aujourd'hui je veux moko ya mabe. Deus vai levar uma Ata batu babwaki yo, só pode rejeitar. mais mokeli na yo, Mas Deus aza makanisa malamu tem pona. bons pensamentos para você. Nabi aza makanisa malamu Tem pona. bons pensamentos para você. Ekosala mandenge ni. O que vai acontecer? Kuna nzala ye makasi Lá, yaya. quero dizer a fome mesmo. Esali ke baoke tika bango biloko Não te. tem dar mais levar com Banyokwami na nzala. sofrer com nayebi te fome. combien de jours Quantos dias? nga ozokanisa bo Eu estou a pensar. babimaki meme kuna na lepango bazalaka Sair mesmo onde que eles bayeki estiveram. na terrain nete Mesmo no terreno neto mesmo. damaze eza te Não tem comida. me bato babosali biso Mas to ndenge nini esqueceram como? tosali bango nini Cometeram o quê? amen Amen. biloko ya kolia eza Não te tem comida. mponi biloko alia eza Por que te não tem mais comida? parce que kuna na kati ya Samarie Ali no Samaria. bato kutu baa bien As pessoas estão boas. yaya banzeta mobeso mokate lie bango na liva Quer liboma dizer fome de uma Sofia vai te dar o carro, vai te dar Vocês o mesmo pau mesmo seco. eza lokola bana na ndako na badie te Em casa ainda não yo comeu. te susie mpo Agora, na você taba na tem yo que- na mbwana yo libanda Nada. yaya Mano, bana na yo badie os te filhos ainda não comeram. alozwi 2 kilo ya ngombe 2 quilos de ozotanga carne. bakila okepesa Vai yango dar mesmo. epa milu No campo. yaya ekosimba te Não vai dar. il faut premièrement Tem que primeiramente kozwa soin ya bana na yo tomar conta dos seus filhos. nsima otalimama bambwa Depois já ver as coisas. yango te yaya Não é isso. naloba logiki te Vai falar, não vai falar a lógica. bato baza bonne As santé pessoas têm boa saúde. bato bakocontribue na As pessoas podem société contribuir para a sociedade. bato bakotravaille mpo société As pessoas mata vão trabalhar sobre a sociedade subir. kote oyo nano bazwi bango Ali solution fome. te bazwile balepre Agora os leprosos. so balepre babaki eta wana te nde eza oleka bamoni kaka bato oyaka so na dama te me likambo nini te lelo mpela fo tosinie Hoje eyoma mesmo tem que nos sentir. bato oyo nde tino bayimba mpe nzembo tosine eyoma Hoje mesmo soki eu. tosikali ato Se okufa ficar mesmo assim, vamos yaya basi deside decidiram. babiso tosikali awa Se ficamos assim, nde bango so na biloko não te podemos vir mais com kombo comida. na biso kokufa Nós vamos morrer. alors mpo tokufa te Para não morrer, toza oblige nós temos a obrigação. tosine eyo Quero dizer, de assinar mesmo. tosine eyo eyoma Assinar mesmo, sim. fo tokende Tem que ir mesmo. amen Amen. soki bakoboma biso Vai nos matar. baboma Tem que biso nos matar também. alléluia Amen. mais c'est comme si balepe oyo Talvez nesse leproso, bazwaki formation une informação ke omoni na mboka na bino na vossa cidade. mama na moka te Fome de verdade. kuna pena so Se bokei você ir aí, tese mudala quero dizer que vão morrer. eloko eza te Não tem nada. amen Amém. eloko eza te Não tem nada. siko epai bazalaki Aonde que estiveram? ezalaki libanda ya mboka Foi fora do. ezwaki frontière Fiz a fronteira na mboka ya Syrie com a cidade, com a Síria. amen Amém. siko na Syrie Na Síria, ebela bolamu quero muita yaya coisa. damas ezotanga Muita comida mesmo aí. ozokomona ngai Tá me entendendo? nzambe abeta bamboka nyonso nzela moko Deus te não anda chicoteando. soki azobeta oyo Tá chicoteando aí. koto miele Ali é mel que está passando. ozokomona nga Amém. donc jusqu'à présent Até hoje. bakekaki ya mboka Agora ezobetanga vamos para eza mpe na mboko bolamu Mas já pode não ter uma vontade. ozokomona ngai Vamos entender. est ce que mutu bazoka ngai Ele quer ter ouvido. donc jusqu'à présent Até hoje em dia. ata bato mosusu babetama Até os outros estão bato chorando. mosusu basepela Mas os outros estão bato mosusu baza na esengo Outros estão alegria. batali mopanzi bayokisa yango abi kote moni mboka na bino Na vossa cidade. bato wana bokondane bango te oyo bakomi te mabe te kuna pena baza eloko te Ali não tem nada. alors misu na bino Tem que olhar mesmo. kote wana Ali. na Syrie Na Síria. kubi ya kushabalala Quero dizer comer à vontade. amen Amém. amen Amém. babi ndenge eza boye Conforme estamos assim. eloba ta bafrançais quand vienne que pourra Quer dizer que vai chegar, chega mesmo. donc oyo koya eya ya tokoyindisa Quero dizer, vamos chegar ndenge mesmo. toza boye Como estamos aqui. kuna na esika touti eloko eza te Aonde nós estamos a vir não tem na nada. mboka na biso eloko Na eza nossa te cidade não tem nada. awa su na frontière na terrain Na nete fronteira também não tem eloko eza nada. te ata manioko Até so mandar. bakutana ata na manioko yaya banga basepela Quer poder. ona terrain nete ona masango O terreno net. yaya Masaro. enge esepela Quer dizer, seria mais bom. eloko eza te Não mboka tinha nada, nada. désert Quer deserto. alléluia
Amen. Parce que bazoka songe na Syrie. Et quand on vit na Syrie. Bola moza kuna. C'est comida même. Babi photo kende na Syrie. Agente que chegar même. Donc yeba nini eza kuna. Vers que ça. Babi mi na nzela. Saïr na. C'est comme si bazaki na bango belé. Type que tina. Même si babuka na bona kana bango. On peut chegar no camp. Mais parmi eux, que vous êtes dentro d'elle. 4 personnes. Quatro pessoas. Balingi ba se porter garant. Deve dizer tomar a responsabilidade. Baza lokola ba garant. Deve tomar a responsabilidade. Bien-aimé dans le Seigneur. É amado Senhor. Si les gens sont en train de se distraire, Les frères sont en train de dizer. yo kolina totika la distraction Você na não pode bango. ficar na distração, não. La solution c'est pas jamais généralement. Il y a d'autres solutions, yo mon faut se lever. Você se levantar. Au sein de l'équivalence ya vie na yo. Fazer a diferença da sua Je vida. me comparer yo na vie ya ba. Não, não pode comparar a sua vida. Comparer par rapport à yo mon faut. Compara a sua Voilà, vida. nazaki boy. Era. Mais comment la commis boy? Como tu Parce que la kana boy. Vou ficar sempre Ba assim. mo na boy ba mo le kanzambe. Ele não quer. Ça va tout la bango tali Ils bango. vont ficar Mais assim. moi je vais me lever. Eu vou me levantar. On a la solution ya Vou vie. ter a solução Ya da ngai. vida. Bien-aimé dans le É Seigneur. amado Senhor. Donc on peut décider Se de você vai se você Se vous portez le matin, se você vai se como uma capatina levantar, yo, os seus problemas, vous avez le médaille payé. vai levantar para você. Amen. Amen. Les 4-0. O quatro Bien-aimé babima. quero sair. Biso pena. Nós Ata ba oboma biso vamos kuna. matar. Problème ezali. Não tem problema. Nzoka nde Nzambe. Afinal Deus. Oh my God. Elonga lingelaka Nzambe. Pode rendre grâce. Boli Nzambe oyo osambelaka. Deus você anda Aza Nzambe oyo é Deus akolaboraka. que anda Mpe colaborando. asepelaka mingi Anda na sabegando bato oyo nas pessoas. bazalaka na babonne initiative. Tem boa iniciativa. Loba nanu bonne initiative. Boa iniciativa. Loba lisusu likanisa malamu. Bons pensamentos. Mutu nyonso Cada oyo pessoa azalaka na likanisa malamu tem na uma vie. boa pensamento na vida. Nzambe azalaka mpo na O ye. Deus anda Mpe Nzambe azalaka derrière ye. Deus anda ficar atrás. Yango na kati ya mutu na yo E na sua cabeça. kotanga makanisi ya pambala te. Não pode ter. Saka bamakanisi ya malamu. Tem que ter bons Bamakanisi oyo kotonga. Bamakanisi oyo komatisa yo lobi. Bamakanisi oyo kolongono na se matisi yo likolo. Bamakanisi oyo kobongisa vi na yo. Bamakanisi oyo kobongisa meme bana oyo bakoya na nsima na yo. Toutes les initiatives bonnes. Deus boa iniciativa. Nzambe azalaka derrière Deus anda yango. ficar atrás daqui. Alléluia. Amen. Et surtout Nzambe alingaka barévolutionnaire. Deus não gosta só de Bien-aimé. revolucionário. Likanisi bazwaki. O pensamento que ele tinha. Dieu était derrière ces Deus gens. estava atrás daquelas pessoas. Alléluia. Amen. Ntango batelemi Quando se levantaram, babinde eza boye conforme estamos assim, tozokota Syrie. vamos entrar na bakomi Síria. koya Iniciar a vida. yayebi te dimanche na bango Então, ele foi a forma de kaka andar. balepreux O leproso. ya liboso oyo un lepreux Leproso. totala badefinition mo A lepreux definição de leproso. omonake maladie teleme ekote makasi na nzoto Doença ele entrou muito no corpo. edeforma bango nzoto Deu uma deformação. bakomaka balembalema yande place nyamate melibukana São fracos. dimanche ya lepreux nayebi te bapese exemple so batakola ndenge nayebi te so balata bandenge iloka bululu bululu tipu Não sei o que. Não. tozoka kolenga yo lepreux eza batambolokaka jamais lepreux akobaka lepreux akobaka te banino Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Les pas encore raté. Vous pouvez nous faire la camba. Coisa para mandar sim, não. Amen. Amen. Donc c'est ça pour y aller. A forma de andar Il y a Elemba. é tipo pululu mesmo. Comment la liée mangue ya okima akomaté. Okangi rapide. Você manda encore caralho carré. mesmo assim. Azana makato okima. Não tem força de fugir. Faut pas porter jojo na jojo Ferida dentro no corpo, vamos estragar o corpo. Après ça wana. Além daquele etapa, Basta sur deuxième étape. aumenta mais a segunda etapa. Tala ya. Fome. Loba mukileza mawate. Eu quero dizer, o mundo não tem tempo. Loba mukileza mawate. O mundo não tem tempo. Na face ya bato O yo. sofrimento dessas pessoas Tala. Babasi ba utunta. aumentaram mais o sofrimento. C'est que lui A fome, aliás. Quero dizer, Amen. inferno sobre Tema tamtandalila. andamento dele vai só ter fome. Na hivi sasa kwa Deus kama dizer como vai andar, como vai doer, kwa banda wana. sair dali, Siba ke kota na siri. entrar na Síria. Ko batamba ko batizame. Tem que entrar. Babukani na ndala, babukani. A fome mesmo. Ezaki na. Era só a noite. Ezaki na kutia ya. Foi a noite. Makambo tamba mingi na As kutua. coisas andam acontecendo sempre de noite. Ko bonga journée bana na bu. Primeiro, quando dia tem que entrar à noite. Bando ki baloba na bu. Os bruxos andam a puxar sempre à noite. Bazadio ya ya. Os sadios. Amen. Amém. Bible pe lobi ba oya nzambe tango balali na butu nzambe bongisa bango lipa moko. Ele, quando dorme, à noite também Deus anda a proclamar o pão dele de dia. Basamayele pe ba français balobi la nuit porte con. À noite dá conselho. Ya butu sa de tamoko makambo ndenge ya Hoje ndenge o sala. cristão mesmo anda a acontecer muitas coisas. Alléluia. Amen. Na butu
The noise. Ma décision makasi ya kobonga ba via ba Moi, tesama. des décisions, je mets des miracles. Ma décision pe makasi ya kobebisa ba via ba Moi, des tesama. décisions, ça met des décisions. Alors, ces événements ezosala na Et bitu. c'est fait à condition de Et noise. puis les points où basali choix ya bitu. Lorsque je connais ça, On noise, va compter d'une manière clandestine. entrar de uma Parce que maneira na moi ba criminosa. non moi ba Moi, je te dis, ba ba éveillé. assim vão ver. Ba usala ite ba landa bango. Vão seguir, Peut-être ba lapider bango na ao musika. invés de pedrejar de longe. Amen. Amen. Tanto bato ba ye, Quando aquilo só ba vier, komi na limite. chegar numa Ba lingi fronteira, ba kota. quero entrar. Yaya. Mano, Tanto bato na premier pas. quando meter colocar o primeiro passo, Namboka ba syrien. os sirianos, Bible ba syrien. os sirianos, Ba yoki pena net lo o kito. irmão quero dizer Ba que char de combat o yaya. campo de guerra, Ba chevaux de guerre. o campo de guerra, Eyi ezokotela bango. entrar mesmo Bakomi aí. matekita. Quero entrar, Bakomi kobanga. entrar mesmo Bakomi kolenga. Babi mais Israël otole komonaka mamboka ma pa pamba. país bem pequeno, Asangani na ba pays ou mosusu. se conjuntar com outros países. Asali recrutement ba soda. Quero Asangisi ba soda. conjuntar os soldados. Basali front commun. Seria mesmo se Afin que baya bakotela biso. combater, Babeta biso. nos combater, Baboma biso. para nos matar. Nde toza boye. Confront-nous aqui. Eza makambo so occupé. Mwana na mwana be. Cada um. Nabi mwana mwana be. Cada um. Deve fugir. Yaya mapapa. Deve fugir mesmo. Yaya. Babisu kabu le poids yaya. Deve ter que fugir. Fugiram. Dans localisation ka foko kima yaya. Deve ter que fugir Bate mesmo. ya kima. Deve ter que Foko fugir. kupa kamba Vai yaya. morrer à toa. Na kaso kupa te. Além de você não Oja morrer, ni no é kima. melhor fugir. Devant et danger E yaya. aonde tem um Abi perigo. ne niveau bato bazoyela. Os que estão a vir So mesmo ka aqui. kota ba okoma Chegar so aqui, ba vai yoka so matar. mawate. Não vai nos sentir Saka balo bem. na nzala. Eles têm fome. Basangana ba peya makasi. Eles se conjuntar com outros Ba países. kopesa so ba kokanda so ba compte. Quero dizer, vão render Na makambo contas. so tosala As bango. contas nós cometemos a Yaya. eles. Bato batima. Ao povo fugir. Bato bale batika ba matin. Quero dizer, deixar Nasi nós. bateka ba matango. Aonde que Ba mati yaya. Ba farine. Ba mafuta yaya. Ba libali ya mboka na ba aquele kima. libanês deixar Yaya ba pakisele ba enja mboka wana. fugir. Ba abandona ba loja ya ba kima. Deixar loja. Amen. Amen. Ba maliana ba mpe bazala ba Madame yaya. também estiver mesmo aí. Yaya batika biloko de Deixar chapelle. outras coisas, vamos esperar. Amen. Amen. Na bango ngo bana mboka. Quero dizer, o dono do país Batima também. mboka. Deixar o país fugir. Babi lokite ozoya. Quero dizer, Eu vou eles tomar também banho. vão nos matar. Né? Amen. Amen. Yaya kaka pas simple basala ki. São um passo só. Zoka pa wana. Aquele passo. ezali déjà brutalité Quero dizer a moko brutalidade. po esalama te E aconteceu. yango na kocomprendre Vai entender. décision nyonso ya malamu Uma boa soki decisão. moto asaleli yango Se alguém mono yango etango eloko te mais na monde spirituel epesaka makasi Anda na aqui. monde spirituel il y a des choses qui te font na monde spirituel il y a des vies qui sont libérées na monde spirituel ezala na bandoki ezala na badémon bakoma kotremble devant une personne po azotambola na nzambe ntango ayebisima balepe Deus oyo estava atrás daquele leproso. ntango ayaki mpo na bango Deus era para un ele. lepe comme un rejeté ekoma mpe yo na biso bino comme un lepre nzambe aza mpo na yo Deus está alléluia moi seulement un pas Coloca só um passo. nzambe akomarke le deuxième pas Deus vai colocar o segundo passo. ntango bakoti Quando entrar, batamboka as bakimi pessoas daquele bango banzoka mambo esalama te ele não sabe o que vai acontecer. amen Amém. bango bateka bakima na bino te balepe te balabao te Eu vou falar mesmo isso. bomba position na yo yaya lobata pate joni yaya ata kiakeleki ndenge nini systeme akoba yaya koba mokongo makasi As costas bem duras. ozalokopona ngai Tá me entendendo? koba mokongo maka Paga duro. kolelalela mabe ya yo Não pode chorar à mafragile toa, não chora à tika toa. mokili epesa monene oyo bango bapesaka yo ozokopona ngai yo nde tokelaki nini nde babele moto na nzambe yo okenda kotonga mpo nyolaki sasa Voltando a construir prédio. moto na nzambe nganda oreagi ati loba yesu bapelaki na kotonga mpo Anda nyolaki construir sa um prédio com. amen Amém. alleluya Amen. tika bango bapesa pose Deixa balingi eles dar a te posição que eles ndenge quiserem. mo bakimi na bango Conforme que eles fugirem. nakoyesa bapeseke botiki te Eu posso dizer que deixa. bokima mpena Foge. amen Amém. ntango bakimi Quando fugiram, basele mpe bakoti na depois de mboka entrar na cidade, bakuti oyo baportugale babenga na pesada encontrar yaya fezada. biloko akolia na bure yaya Pesada. biloko ya ndenge nyonso Encontrar bafandi babi apelelama mabonjobonjo Hoje, ó. babandi kolia Kitara kume. koyukuta Kitara pita. kolia Pita. yaya Pita. baputi nyongo ya soki 15 jours ya nzala yaya Pagar a dívida de 15
15 dias de fome. Amen. Amen. Alors qu'il mangeait, Embora quando fizeram alors qu'il se réjouissait, un vrai parent. bom Mutoza mutima malamu. Só que tem bom Tangu ya zolia. Embora quando tá Foi ba eske na minute oyo. nesse momento. Mwasi nanga lie nini. Bana nanga balie ndenge Meus filhos comeram. Bata lokoso ba responsable te ya. Só goleiro não são responsáveis. Loba lokoso. Só goloso. Jamais baza ba Nada, responsable. não foram responsáveis. Un responsable. Responsável. Amen. Amen. Arolia la mesure. Vai comer Habité. Tangu mususu bato wana balete. Aqueles ali não comeram. Mo ba réserve Vou foi guardar ça. bocado. Ces gens balie habité. Malgré tozolia mena mboka na Na biso. nossa cidade, no nosso país. Ndale eza kuna yaya. De verdade. Ndalo eza kuna. Fome que está aí. Tozoba te. Não sabemos. So batanga babika ndenge Eles nini. vão ser salvos como? Siko entre bango Entre eles, bamilobeli. se falarem. Babi nous n'agissons pas bien. Nós não estamos a agir muito Loba na bem. mutapele na yo tozosala malamu Não te. estamos a agir bem. Loba lisusu tozosala malamu Estamos a te. agir bom. Loba ngesi na bika. Eu já estou salvo. Ngesi na zwi bomeme. Eu já tenho riqueza. Ngesi na zwi vie nouvelle. Eu já tenho uma nova vida. Ngesi na zwi bokonza likolo. Eu tenho reinado do céu. Kasi bandeko na ngai Meus irmãos nano basi biloko wana. ainda não têm isso. Bandeko na ngai Meus irmãos nano bakangolami te. ainda não são de Bandeko na ngai Meus irmãos nano bakomi asire te. ainda não têm assurância. Tozosala malamu te. Não estamos a fazer loba su makasi tozosala Olha, malamu mas te. por não estamos a fazer Amen. Amém. Komboka tini tozosala malamu te ndenge nini. Perguntou como estamos a fazer bem. ote monde biso tolia boye. Quando estamos a comer assim, Bandeko na kuna bana nossos nzala. irmãos aí têm fome. Ndenge deja terrain komi libre boye. Então, foi no terreno também assim. Donc basyrien bapolaki na forfait so na puta toloba bongo bapolaki na fo Perderam assim, sem jogar. est-ce que okopona ngai Já me entendeu? donc deux équipe etelemi na moko abi te tokokala biso te bakimi na bango Fugir. bapolaki na forfait Quero dizer, perderam mesmo assim. est-ce que okopona ngai Perderam ko assim. ndenge eza boye A porção está tokende Vamos. na mboka na biso No nosso país. tokende kopesa bango sango Vamos dar informação. po ete oyo biso tozwi awa Nós recebemos bango mpe bazwa yango eles também vivem. oyo biso tobeneficie na yango bango mpe babeneficie na yango parce que mokolo ya lelo Porque o dia de hoje c'est un jour de bonnes nouvelles. é dia da boa nova. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oh, c'est un jour de bonnes é nouvelles. dia de boa nova. Donc c'est la tête en Vamos wetana. esperar amanhã. Botoyebi te projet banguna. Ndenge bake bongo. Ndenge bakoyela toyebi te. Et surtout que baye. Bakuti biso na moi yaya. Nos encontramos. Tolobi bango mpo eza butu yaya. Soki na moi bamoni ndenge tozalaki. Ndenge miketologie ezalaki yaya. Bango bakima te. Não podemos fugir. Soki bakimaki. Butu esopaki biso yaya. Ndenge bakoyela ntongo toyebi te. Tika tokende mbangu. Tobenga bandeko na biso. Bango mpe baya. Po babénéficie. Amen. Bene bakendaki. Bapesa information. Yaya Israel elia na ndenga desorte. Yaya motu bazomema 15 kilo ya masango yaya. 15 sacs koto 5 koto 5 na motu 5 yaya. 15 sacs. Alléluia. Alléluia. Oh, monsieur, koto 3 bidon plus koto 3. Yaya, monsieur azobenda kobenda boye. Donc c'était catastrophe. Dans le peuple balié, Povo comer, basepeli s'allégra, batondi nzambe. quero dizer a graça de Cela Deus. eza image. Estudei a imagem, Nous parlons biso sur nous les chrétiens. vamos falar sobre nós cristãos. Image ya balépré oyo. A imagem de Oyo leproso, toza peut-être rejeté. somos Oyo rejeitados. peut-être baconsidéra biso te. Não nos Le consideramos. salut oyo nzambe apesi A biso. salvação de Deus Abondance. a abundância, kolia kitoko. comer o bem, bolamu oyo tozwi a opele. abundância de Deus oyo tosonga te fort te. E nós fizemos esengeli kaka na biso moko te. Na nsima na biso kobika. tobikisa mpe baninga mosusu. bolamu bapesi biso. tomemaka bango mpe libala. apesi bandeko na biso wana. batikala kokufa na nzala te. Bien-aimé, plusieurs gens bazokufa na nzala. Nzala maloba na nzambe. Nzala ya kozala libanda ya nzambe. Nzala ya batradition. Nzala ya sorcellerie. Nzala ya malédiction. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est à nous d'apporter la bonne nouvelle. J'aime beaucoup l'attitude de ces 4 akalaki maladi na bango te, mais ils ont affronté. eloko bango basalaki esepelisa motema nzambe basolwaki toute une nation. Bana yo chrétien bien aimé, soki totelemi tokoki mpe kosauve mosusu. Wana yo bana église bon paster
Et nous sommes tous à milliers. Kaka nombre tozali soki totelemi toteisa mu malamu na babonze na misala na bakartier bato bakobongola mitema bakoyeba na Yesu totelema tosambela nzambe. Oh Jésus, merci. Kangela nzambe misu bien-aimé. Oh Jésus, merci. Pendant qu'on peut s'entendre, merci.